Amani, Monsieur Edo Amani Ramani Kota, très puissant plus que la puissance elle-même. Motema ya Mama Geneviève Amani. Moko kaka Mama Geneviève Amani azalaka na ye, ezalaka bien le bien Monsieur Edo Amani. Napesi yo mbote bisika ozali vraiment. Merci beaucoup vraiment vraiment. Touti kobanda mbula ya sika 2016 oyo, nayebi ke tobandi yango avec bonté, tobandi yango avec mitema malamu. Mingi mingi kaka nazopesa babonane mingi, beaucoup plus na le vrai Bruxellois compétent, le vrai Bruxellois compétent Damien Bila, très crédible et très fort, parce que nous vivons l'époque de Damien Bila, le vrai Bruxellois. Napesi yo mbote place ozali. Vraiment, fidèle internaute, j'espère que boyebi bien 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 que non, Marchevêque asoutenaka baartiste oyo bakaka fort, oyo basalaka mosala bien. Nga soki osala mosala vraiment bien te, na kosoutenir yo te. C'est pour cela je me suis déplacé ya koya ntina la Samba Playa mpona ye koluka artiste oyo animateur monene ya Maison Mère. Nasalasala na ye, nasepelaka ne mpo azalaka polele, azalaka clair. Ye soki opose question, azalaka clair mbala moko. Yango nasepelaki. C'est bien la bien Diego Kao. Diego okotaka oyo osala bien makasi vraiment. Toyamba Diego kaka, tosola ne lisusu. Ah, ndeko nanga, boni? Kimia kimia. Bonne année. Bonne année vraiment. Bonne année dans merveille quoi. Vraiment, juste avant tobanda, juste avant de commencer, juste un mot gentil na baoyo nyonso baotala yo partout dans le monde, baotala yo. Nayebi te, mwa liloba moko ya bien plus, tobandi babonne année, soki okoyebisa bango. Ouais, napesi bafanatique na ngai nyonso tu mbote. Commençant par là, bafanatique balingaka Maison Mère, le roi de la forêt, napesi bango mbote. Napesi bango babonne année na baoyo tomonana, na baoyo tomonana te, napesi bango babonne année. Donc ya bamerveille, bamerveille toaka na temps bave, donc napesi bambote, donc bambote kaka, bambote, donc bamerveille, donc babonne année, donc année elamu 2016. Oyo osalaki te, luka osala yango, voilà. Merci beaucoup. Juste avant de démarrer, parce que voilà, maman autodrobi eloko na yeli mpenza nde namoni oyo ezangaka na motu mbala moko, mais mpona fin ntango mwa dimi nayebi te. Tobandi mwa mbula sika. Nini oyo Diego azopense mpona mbula sika oyo? Mbula sika naa na bacré ebele fort, donc nabulema. Donc année oyo funa bose makasi ya gt plus que na 2015. Donc 16 funa bose sutaka 6 6 ya la chiffre moko ya makasi fort. Donc funa bose, donc mpona na atteindre 7. Donc eloko na nga naa nango yango wana. Donc bafanatique na nga tout oyo balingaka nga Diego baza satisfait vraiment na 2016 oyo. Merci beaucoup vraiment, Diego Kao. Nga na oloba boye, na ye lelo na la Samba ndenge ezalaka, non, nafoye mwa bainformation, nafoye baartiste, baartiste nani baza oyo, banani baza te. Subitement namoni yo, mais naza surpris parce que nga nayebi yo si olongwaki, otikaki déjà Maison Mère, oasu na Maison Mère te. Beko kutu ezobeta déjà quelque part déjà que non, yo efale na disque obwaka na mopanzi wana kuna. Nga na mwa polele na kotanga na nga mpe place oyo beko ezobimela wana, mais naza surpris, namoni na kati ya la Samba ozorépété. Au juste eza nini? Archevêque, faut toloba vérité. Omoni, vérité esovaka bato, comprendre. Tosololaka ya solo. So moi bato baloba Diego alongwa, Diego, parce que naza pion moko boye remarquable na kati ya Maison Mère, comprendre. Naza remarquable. So nala remarquable te, bakobeta lisolo na nga te. Mais nesi kolongwanaki epa nani? Disque nani yango nabwaka? Natangeli place babe obwaka disque. Yebisanga ti. Balobi neti kaka pa Wata, ozolinga obwaka chez Wata. Héritier amasa na nga, Héritier aza masa na biso. Héritier aza fruit ya Maison Mère, comprendre. Héritier fruit ya Maison Mère. Longwa wana kutu, makambo wana loin de là. Mais bamisu mpe baza kuna, bauteka na Maison Mère. Wana bango, wana bango, comprendre. Baoyo baza kuna eza bango. Héritier, c'est un ami, c'est un frère, on parle bien avec lui, donc il y a pas de problème avec lui, donc. Donc, pas de problème, okobwaka no mpe kuna ya, pas de problème. Na autorisation le roi de la forêt. Eh, le roi de la forêt va permettre te. Kasi ere permettre te, bakende kobwaka te, c'est ça. Olongwe te, olongwe te? Yo moninga wapi? Namoni ozorépété, mais nga nayebi ke yo olongwaki. Est ce que moto alongwaka oya so akota? Moto alongwaki libela ti te ke omona biso awa, seke toza kaka. Mais pourquoi kaka yo? Parce que na manga otela na baanimateur, manga otela ya Diego, omona te makambo nyonso ya kaka yango. Nasali sukri moko boye, makambo nyonso na moto nanga, santima nanga, nalataka 42 abiyere memeli ngai yo 45, 46, 47. Tala siko ngai nalataka 42, boyelanga 45 e ekoka ngai. Olingi oloba nini? Yo encourageaka ke basi ya bato baza te, donc yo encourageaka bilo moko bongo. Donc wana koyiba nde mwasi ya motu, wana koyiba nde mobali ya mosuku, wana ozolonga olobani. Te, c'est pas là, c'est pas ça. Biso toza baéducateur ya masse, toéduka ya masse. Ah, mwasi ya moto azali te. Neti mikolo na olela mare, mobali na abota na nzele mosusu, nzele wana daya atika mobali na mwasi na mwana. Mobali abali mwasi mosusu, azwi mwana wana. Siko mama wana atindaka mwana wana chaque fois na butu. Siko mwana ayebisaka mama: "Mama, koto otindaka nga, basi bakanga." Mare akomprenaka age te. Eh, mwana azoyebisaka mama: "Koto ozotinda nga, basi bakanga." Siko mare azocomprendre te. Vous comprenez? Donc eza kaka bafaçon ya bacri, eza bacri. Nga na otuna yo boye, Diego, nga na oloba, touti koyoka album oyo te koleka toka liboso, Flash Ingeta. Tolobaka mwa vérité, obwakaki na yo bacri na yo mpe ezalaki, c'est bon, mais tomoni beaucoup plus cri oyo ekangaki ezalaki Kata Mfumbwa. Nasi oza d'accord envers nga? Ben, lobeso so atyebi, eza nde mo nga mpe natyebi ti. Ezalaka nde mo yo mpo tyebi. Nga so natyebi, eza bia lobeso, ya bia Bercy, donc c'est la même chose. Nayamba animateur moko boye, nauti koyamba ye, Nono Chaka. Nga naka mwa polele ya groupe Awaze quoi, azo Nono Chaka, oyebi ye? Betelanga masolo ya bato wana te koa, betelanga masolo ya banani yango otangelanga. Nono Chaka, oyebi ye? Nayebi ye te. Ye ayebi nga, nga ayebi ye te. Abeta epa Waze quoi. Nayebi ye te. Epa Waze kwa, nayebi ba Eclipse, nayebi ye te. Oyebi Nono Chaka te? Nayebi ye te. Ah, nga nayebi soki nayebi ye te. Animateur ya kala. Olingo oyebisa ngai na makasi. Aza ya kala te, animateur yango aza ya kala. Nayebi ye te. Cri nini bwakelanga na cri na ya bwaka? Nga na nga nga Oui, nga soki sikoyo soki no yebisanga cri ya Diego, obokelanga matelo, obokelanga bekolo bekolo bekraka, obokelanga bacri nanga ebele na bwaka. Yebisanga animateur mo kaboy kaboy. Apesa mpe G5 bacri. Cri nini? Makambo na bango na baG5 na makambo na bango ya bango, ngai nayebi ye te. Mais sikoyo ye azo reconnaître ke na maison mère, animateur azalaka moko, c'est Lobeso. Wana etali ye, edépendre na ye. Avini okokabola. Ezodépendre na ye. Yebisa ye, edépendre kaka na ye, ngai ayebi ye te. Est ce que odérange? Ah, na Non, Chaka. Napesi mpe nanga Wazekwa mbote. Te, animateur na ye Nono Chaka. Tira mpe nayebi ye te. Nazoloba nayebi, naloba ngo ta 20 fois, nayebi na ngai ye te. Yo oyebisa ngai motu ngai nayebi te, ngo oyebisa ngai. Yo oza animateur, oza animateur. Aepata te. Générique ya vie Wazekwa ya fimbo, oyebi yango no? Nabwaka fimbo nani? Nani moto abwaka? Nani? Eclipse moto abwaka fimbo. Introduction na ye wana, introduction ya générique wana. Ngai nayokaka fimbo, nayebi ye te, nayebi ye te. Papa, pardon, tosolola makambo eza important. Obika yo ndima bato difficilement. Nandima moto asala mosala, parce que moi aussi je fais le travail. Moi je suis bosseur. Nga nde na boye nabosaka ya ndenge baje te, comprendre? Nayebi ye te. Mais Trésor Lumière adémentira yango. Nani? Trésor Lumière. Ah, ozomona makambo okotisa ngai. Nga na rapelele. Eta makambo okotisa ngai. Alobaka ke Diego, il faut fournir effort moko boye parce que azotravaille te. Bon, akomona nga mpe na mwa faiblesse moko boye, mais il faut ayeba ndenge aloba na nga, parce que moi je suis pas un petit gamin comme ça, tu me traites comme un petit comme ça. Non, non, moi je suis pas ça. Comprends? Faut bandenge aloba na nga ye kutu te, tozape makambo na ye. Réaction na ye mpe komotive oyo esala effort ke. Esalaka nga bien, mais façon de parler na façon de dire ezala bien te. Comprendre? On est des parents, toya mpe na bana, toya na bafamille, bamare baali mare avandi baotala mama so abenganga na téléphone. Tu vois ça normal? C'est pas normal. Namoni eloko mo boye, nga azalaka mwa curieux, nakoti na latala samba nde boyambaka nga bien, nasololaka na bino tout bien. Namoni ozogangela animateur moko boye ya sika. Wana bapesi na biso, totravailla na bango, baza ebele. Lobi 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 omoni. Ozogangela nde. Lobi lobi omoni ake kuna, akomi kuna, akomi danger. Apesi otelemisa na place, tika kiti wana, motu so avanda. Ben oui. Eza jamais so me obene. Te, hiérarchie baboya yango te, eya droit, baboya yango te. Donc wana soki moboya yango, okomi mabe. Eya droit, baboya yango te. Oh, miel atelemi, yo vanda, mais funa telemi so yo omona teke miel atelemi, pesa ye kiti, parce que nga na ngam na ngam natala animation maison mère. Ah, est ce que mambo oloba misu bakosepela te? Mutu peut-être so tobika Bersa, ondima yango te. Eye dépendre na ye, eye dépendre na ye, conscience na ye ayebi. Est ce que opartage même avis oyo ya tokei par ya confrère na yo Bercy, oyo bozani na kati ya mouvement, Nono Chaka? Nono Chaka, animateur ya Wase kwa Bercy, pa utaka kuna, alobi ke Bercy jusqu'à présent na maison mère na atravaille te, abwakaka basous-cri. Est ce que osala différence ya bacri na basous-cri? Moto otangela na nkombo nano, nayebi ye te. Nazoyebi soki nayebi ye te. Yo oza animateur, yo faut oyeba baanimateur ebele ya mboka. Il faut epate ti oyebi mikolo moto moto azoepate nga na baanimateur. Nani wana? Alekumbanga motema moto ya moto petit wana waboka mpe Fabrice. Non, c'est Cédric. Kasi oui, c'est un bon. Ah, Cédric wana leki ya Nono Chaka propre. Nga nayebi Nono Chaka te. Nga bwaka ya mado. Cri nde fo esimba mpo nga nayeba yo. Soki obeti cri mo esimbi, nga nakoyeba yo. So ya sala cri apesa petit frère na ye. Te, esimba te wana makambo na bango na moi, aucune idée. Diego, toti sans poteau, sans poteau, c'est comme si bozotiki botikeli lobeso. Lotika lobeso ndeni? Générique nanga ezala na oyoki yango te. Mais oyo bazofula nanu beaucoup plus eza oyo. Bakofula na pende yango nde oyo. Mais na bien soki boti bana mibale, même mapasa mbo na mpia bayalaka ti mpia na mbo bayalaka mamboso na manani bayalaka. Comprendre, le roi de la forêt yebi ndenge nini akotisaka je bwakela nono mipende kala mingi te, bozwa sous bord plein ebima nango. Est ce que boza sûr ke ne bobwaki yango ekangi? Ah papa, bon, yo tozobetelanga masolo seke oyoki yango ti. Te, nga naza chroniqueur parce que il faut nazala na mwa barecherche ndenge bolekaka lekaka, ndenge bolekaka leka. Est ce que boza sûr ekangi? Ah bongo ozoyoka yango teke ezobeta partout, mipende ya leo, mipende o mama e ebeta. Seka moke, buka mutu ekoti te na wana nini ezobeta? Nini? Buka mutu, seka moke. Seka moke yango nini? Ekoti te. Eza nini? Ndeko, yo ningo bacri wana oyebi yango te. Toseka moke, tobuka mutu ekoti te, album ya fe na biso Quadra ndenge ti obima. Animateur nini abwakaki yango? Fe mo asala animation, yoyebi teke fe asalaka animation. Ah, fi akoti na rage na biso, nasepelaki nango. Ale, seka moke. Ah, ya bien, ya bien, ya bien, ya bien. Ya bien. Ya bien, ya bien. Nasepelaki na ve na biso mpo toboyaka kotanga bakombo mpo taka yazala nde na bambongo na yomonaka lobi convocation. Yo lobi eza bien ke convocation so ndenge nini? Yo lobi eza bien. Ya bien, nasepelaki na ve aforcé fort alakisi de quoi est-ce qu'il est capable de faire ça, mpo so atikali bapeti mo enga ala LCG esali bien, ebeti nango ebeta. Petit bala LCG. Ah, bonda nango nango bwakele. Apoka, apoka azalaki wana ozolo. Apoka oyo apoka mo. Eh, nani? Apoka. Abwaka cri bayoki na Kisasa lelo ti. Ya loba leka babila leka bamasa na yo oyo ya génération na yo. Abwaka cri bayoki na Kisasa lelo. Abwaka cri nini? Aloba ya zwa baalbum abete, ezwa badisque d'or. Ya kala, ya kala. Mise na nga azwa disque d'or. Ah, bana bor abeta bor a trois chemin, Fally azwa disque d'or. Tika biso bana ko papa, tokola, tokola. Yo yebi yango te ke no na cri abwaka azwa disque d'or. Bongo ra ye pourquoi ye abwaki te? Po anive mo abwaki alekanga photo baye batikela ye. Ah, tika yaya balaki. Sikoyo Diego, toyebaka te emo, tolobaka vérité, tolobaka vérité. Yo mpe di tala ndenge oniongi, tala ndenge oniongi petit na bino animateur. Di yo namoni yo quelque part, yo okenda yo quelque part, oye lisusu awa. Te, omoni bapecho bayela so ya confusion, akoyamba mosusu azobwaka me bacri azobwaka awa asa teka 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 yango. Comprendre, c'est ça le problème ke là oyo na ndogele ase petit nanga nde boyoka boye. Yo koteka cri te, yo fo sombaka nde bacri. Comprendre, ovanda boye mamba oketeka bacri, après bacri wana oteki kuna, oyo susu obwaka yango awa. Yango moni, c'est ça le problème oyo na ndogele dans l'essence ezali na ndenge mabe te, eyaka na cadre ya boulot. Comprendre. Est ce que tokoki koyoka oyo osali na kati ya sans poto? Ya sans poto, mama e mama, mama e mama, esika otindaka nga ji kuna basi bakanga tika mwana amela sisete. Nayebi cri wana. Ah, Diego, mais yebisa biso vérité ke non, okolongwa te, oza kaka. Yo lingo olongola ngai? Te, po déjà ebimi, dayeba eko ebimi déjà ke dadi mola mpe ezalaka bona yambaka te archevêque nalongwa te, nakolongwa te. Après papa quelque temps toye komona. Archevêque Mbala nde toaboye, toa baresponsable. So moi lelo Diego alongwe maison mère, il faut mituna mpo nga père na nga daya, père na nga daya pese bambote place aza na cimetière, père na nga daya. Nga mpe napesi yanga ya mbote yanga kuna akokisa ata 3 mois te banda daya. Natikaka neti na le roi de la forêt na mère nation. Plus ma mère, elle est trop malade, azobela fort, mama so azobela, donc nde nayebi na hôpital. Ah, babonne guérison pa mama, nayebi ka oyoka bien. Abika. Comprendre, so mo nga alongo lelo maison mère, amwaka wera alongola nga ou bien nga mo namoni ke ah cop mo boye ye natali rentabilité ya vie na nga na bana na nga so base retrouve kaka boye. Ah, naoya wapi? Sikoyo nde yebisa nga mana minute oso nalongwe maison mère naoki okeseni. Oyo mpe héritier esimba non? Ah, wana masana na biso. Bongo mpa masano oyo okobeta mpa masano te? Wata, wata please, wana aza wana mwana le roi de la forêt. Comprendre? Ah, na guerre oyo na te osala manzaka balawuki awa mpona mpona mamba wata. Te. Ah, wana na ba blabla même nga pe lelo pe na na olongwa na nga pe mais na tikala kaka mwana le roi de la forêt. Wera akoma mwana na nga te. Nga nazalaka mwana na ye. Mais balobaka bo reconnaître c'est comme si bato balongwa pembeni na le roi de la forêt. Nzee bokóma na mwa rivalité moko boye contre maison mère. Te, wana eza baquerelle, faut tya na mwa mwa mbanga mpo bayoka yo te. Na banda kotanga bill ezalaka mpe mabe na maison mère. Ferre ya kolobela kutu te, sele ya kolobela même pas. Hein? Déplique oyo arepetaka na mabele na yo, ya kolobela même pas. Akotaka kutu so akota bi soki nakanisaki bapasi oyo bomonisaki nga lelo bokoyoka entraîne. Ta yo omemaka mosusu, yo olukela ngai taka ya repeta ale na yolo yolo ya mabele na nga nakosuspendre. Ah, repeta susu te. Mais nyonso to wana tosalaka mpo bayebaka toala bana Wera. Na suka nango tosala nini? Tofukamaka na mabolongo ya papa. Bato tu otangi bakombo bafukamaka na mabolongo ya papa. Tomona te, tomonaka peut-être ya bill. Bato tu, bato tu, bato tu bachanza maloba, bato tu bachanza maloba. Tokenda no na maloba brutal, brutal, brutal. Songi wana père ozonga kaka le roi de la forêt. Ye aforma biso da baleader, ndenge asalaka biso déjà ke non, oyo baleader. C'est ça le problème. Donc faut oyebaka ndenge otambusa je ndenge nini eyali comprendre eloko te. Est-ce que okoki kocontredire bato oyo bamonaka maison mais eza lokola lufelo? Donc soki okoti, donc baguerre d'esprit ezalaka nzela ya kosakana te. Te, guerre d'esprit faut ezala, guerre d'esprit faut ezala. Sans guerre d'esprit mabe. Faut guerre d'esprit faut ezala. Biso ozala mabongo, biso à la guerre, à la guerre. Nakoya mpe boye à la guerre na lobeso, lobi mpe tobongisela biso eya palin. Mais mpo ani? Te, biso yala bongo. Boso namoni ya beti plan moko boye ekotinga nga mpe fona beta omo te. Yo na Bercy mpe simbaka te. Nani? Rapolele. Nani? Yo na Bercy esimbaka te. Mwana. Kofente biso te a na caméra. Wana mwana. Te, yo na esimbaka te. Te, tokozala calme carré, ye kutaka même réseau na nga. Nayebi biso eloko asilikela oyo osilikela. Na te, nayebi te. Oyebi na rappele yo. Ah. Alobaki no batika bobwaka bino bayabiki ya kobuka bapanzi. Te. Na ndenge ya misiki esala ofasha mabe. Nga usoli nga bagere nabwaka susu te, nakita nga bagere na ngai ezwaka nga te. Yango esalaka neti oza teti trop. Te, o patron na bango, nga na patron baanimateur, nga na patron na bango tu nde bala wana o gango okite omata. Eza hiérarchie ekitaka. Sele atikela yango brigade, brigade akei, nga natikali. Donc jour nga mpe na okende, oyo atikala na nsima na nga, ye nde moto akoma mpe chef. Oh, de yo aka chef ya baanimateur? Bongo nakosoma naloba, benga tous les animateurs awenge, tuna bango ti. Yo chef na bango? Benga bango. Mais biso omona lokola lobeso titulaire, non? Eh! Lobeso oza titulaire na ngai. Mais biso nde tomona lobeso comme titulaire. Ah, tika makambo oyo ta omoi baguerre d'esprit yango bino olukela. Tika yaya wana, ndeko na ngai bela nkela, bela nkela wana, bela nkela ayebi ke san ya kao mabe. Ouais. Comprendre nga ma na ma, donc naza ma na nga Mais na. Pourquoi sikoyo yo doyen na bango et en plus, mais comparaison na bango, c'est comme si bacompara bango beaucoup plus na Bercy ke na yo. Comparer bango ti, est ce bacompara boss? Bacompara batravailleur, bato baluka basasala baboulot. Bacompara boss te, bacompare kaka bango bango na bango kuna, bato ba deuxième fois kuna banini. Nga, quand je te dis je suis patron, parce que na première fois na maison mère, moto acontredire nga ti lelo aza te. En plus fois liboso na musique ezala na ténor, moi je suis ténoriste. Mais nayamba. Oyo nga nasalaka, bango bakosala yango te, mais oyo bango basalaka, nga nasala yango na facilité. Mais pourquoi boyelaki premier yango? Parce que nayamba mpe ambulance. Eh! Oui, nayamba. Tala moto otangela ngai. Mais un confrère na yo bakali na groupe. Yebisa ye mokoto obela, amema biso na mbela etika biso na hôpital. Abi abeta bino na Kikwiti. Amema biso na hôpital. Abeta bino na Kikwiti. Kasi azela moko bato babela, asie bango na ambulance na ye. Yo ade, ah, nakei. Azela moko ye lokola alukaka Benson abela, amemi na hôpital. Benson epa abela ni te, yebisa ye bongo. Sikoyo jise yo ndimaka nani? Ya to mpe mwana moke. Merci beaucoup, merci beaucoup, Diego. Ouais. Merci beaucoup. Nazo remercier toujours babonane na pa ya Ferouzi Gola, Ferouzi Gola balobi le vrai américain noir. Tozala ne bien, tozala ne bien, tosolola bien. Chez Lamputu. Eh, yaki we. Tozalani bien, totiraya na ye mwa makambo moko mwa na anniversaire ya tonia tonia, mais tobongisa. En tout cas, vraiment, nakotanga su nati nani, nakotanga nani na yolo, ya bagénération oyo, bagénération, en tout cas mna baza ebele, baza ebele, baza ebele vraiment. Lola, Lola. Lola. Lola na Zaiko asaka fierté yolo, donc toza ebele. Eza na yolo oyo bapesaka okanda etaki émission, omona ye non, azodéfendre mpena yolo bien te, etaki yaka mpe na yolo. Si bazali. Neti? Te, nakotanga. Nayebi ke yo aka no polele de, waka ne polele gero ya makasi neti. Baza oyo balembisi je, faut fortifier bango, balamuka, mpo soki natangi bango te, balamuka te, bayali. Mais yo olobi otangeli biso Lacoste asala fierté yolo, mais nga na yamba moto oyo boyi Mark House, alobi yango na yoka question na ngai, yoka yango na bi te, yoka tosilisa ye. Alobi boye, alobi orchestre wana ezalaki ya Blaise Créateur, parce que kuna moto andaki koyoka nanga Blaise Créateur, Lacoste eloko te, et en plus kombo ya Mvwama eza mascara, aa na rien. Na Blaise Créateur wapi? Oyo animateur. Asani. Orchestre wana ezalaki ya koyokana kuna mingi, ezalaki nde ya ye. Bana mike. Nani wana mwana? Bablaise nano botanga bana mike. Lacoste abwaka oyo biloko oza nango kayungula, Lacoste moto abwaka yango te wana, mama bayungula, Lacoste moto abwaka yango. Bacré Blaise Créateur, oyebi yango? Te, nayebi akrine te. Wana mama nzoto, wana mama nzoto. Ye moto abwaka yango nde bina mama nzoto. Lacoste moto abwaka yango. Ye te. Cré Lacoste. Boye pa Ferre Gola pa bwaki abela. Nayokaka bango te. Pa Ferre Gola oyo, Ferre Gola. Papa, nga atala nanga bamatch, donc nde na boye mokonzi ya match lokola nga na ototala Lionel Messi akomi na 5 Ballon d'Or, oyesanga nando tala abelaka, nakenda abelaka ya cré brigade. Te, ye alobi ya ye brigade nde ayibaki, brigade nde ayibaki. Est ce que brigade mpe ando répété na yelo? Oui, nayebi ando répété na ye. Nayoka babiloko wana kala, nayoka yango kala, yango nyonso bapeti. Alobi yango asala teste. Bapeti oyo nanogangela, azwi ateki awa, ateki awa, ateki awa. So ndenge ogangela yo, bagangela o na Maison Mère? Te, na nani ogangela wana neti nanga na Maison Mère? Ozogangela bato ndenge? Si, parce que ntango yo mpo oya kokutaka bato bazalaka, baanimateur bazalaki, bagangela o te, soki yo ozogangela. Te, eza makambo eza hiérarchie, naki ya droit, nga koma na ngai ya droit. En plus obangisi ye na présence na ngai. Te, nabangisi te, naloba ne ya solo, nabangisi ndeni? Abangaki kwa abangaki. Mikolo na kita na podium, akita. Yo basala bon. Oh, mais mpo nasala mabe te, archevêque. Vraiment, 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 nayebi te, tondi koshite, tondi koshite. Mwaka, donc bino kaka boyeba mikolo twanga na dodo e Nzambe o biloko tekelaki nga, pourquoi dodi yango e do dodo, bayibi biloko ya dodo e ma aleboma mama. Mais cri oyo mpe, Diego, tozokabwana na question oyo nayoki e mama biloko tikelaki nga, pourquoi dodi yango? Nayoka, nayoka vocal wana, on dirait on s'inspiré epai ya Déplique. Wana kolakisa bino de quoi est-ce que je suis capable. Nakozwa ma vocal, nakomisa yango cri, nakozwa nzembo mikolo ya mikolo, nakozwa ma banzembo ba 20 sone, nakomisa yango bacri. Wana mpo olakisa nini? Nalakisa capacité ya babulo te, ezaka baévolution mayele kaka. Est ce que tokoloba manque d'inspiration ya Diego si akomi kos'inspirer na babiloko ya bato? Eh, nainspire na biloko ya bato ndeni? Kasi na bacri ya vocal ya bato vani, ale obuleka vocal wana, alocréela yango cri yo moko. Papa Jovere, kotyanga na nsima te, naza na basa monene. Papa Jovere, kotyanga na nsima te, naza na basa monene. Papa Jovere, na nsima te, tyanga liboso. Azalaka moyibi, esinaka ngai ye o Nzambe atyanga mosapi, atyanga. Diego, est ce que tokabwana na question oyo, tokebwana na question oyo tomoni? Mais biso nde bakolo nango, mama bacri na miniso na Congo bili na selo babwaka susu te, na miso etikala ngai. Nsima mbo oyo oloba, baanimateur mosusu bakosepela nango. Bili akoma koyemba, akoma kobwaka. Banono shaka, mambo oloba, banono shaka bakosepela. Koyemba, akoma kobwaka janti kona kosi, bakoma nango bachanteur animateur. Sikoyo bakoma, sikoyo ngai naza sikoyo animateur, naza tout fait animateur nde na boye. Nzembela. Ozoka bacri na bacri ebele, azalaka moyibi, esinaka ngai ye. Bayebisi nga o Diego arataka te na studio, soki akimbala moko. Atyanga misapi lele, atyanga misa, taka mare alela. Eza nini yango? Mama akoti na mutuka, asi chauffeur. Kotya nga na nsima te, naa na basa monene. Chofase te, yo mpo ozala nga na nsima, mare abi te, tya nga liboso na nsima, basa monene. Video akataka te na studio. Bon, eza wana, eza mama Nzambe wana, ya mama Nzambe ndenge aorienta mokili, comprendre? Ya mama Nzambe ndenge aorienta mokili, comprendre? Yaka o nde na boye so lelo na neti na Maison Mère, nakota Maison Mère na ntango moke, me nakozala ata na ba 45 cri oyo nabwaka na Maison Mère, basimba banzutu ya simba banzutu novelangi amabinisa bango na mopepe. Ah, mama na mopepe, soki boye tokoyokana te, lisolo mbongwe. Nalingaka yango wana. Lisolo yaya, totika nga nayebisa yo, moni Maison Mère oyo ya baselo na babili babetaka na oyo nga nazobeta lelo eza différent. Ya na aleki. Yango eleki, mpo nga chaque jour bayelaka nga test malembe, tosolola, comprendre nga. Bango bazwa disque d'or, bino bozwa disque d'or te. Yoka ngai, tosala kuba exploit koleka d'or na bango wana. Bango babeta Bercy, bino bobeti yango te. Nga mpe na ya Maison Mère nabeta double zénith, nabeta deux zénith na Maison Mère, comprendre? Nabeta bagrand concert, nabeta bamama na baspectacle oyo congolais aza te. Parce qu'on attaque chant Maison Mère ya kala na ya lelo, ni eleki za loba vérité. Biso oleki bango ti. Oh bon, toke tosala tactique. Nga papa na nga, pesanga ata une minute ndongo, opesanga tosala tactique. Nga na otanga, naotunaka tunaka, yebisanga tobandi nanu na attaque chant. Yebisanga, na Maison Mère ya liboso, nana aleki babindombe na oyemba lelo? Nani oyo? Nani? Nicodème aleki babindombe. Na Maison Mère ya lelo, yebisanga nani oyo aleki Lacoste na oyemba? Miel, Miel aleki Lacoste. Na maison obani olemba, obani olemba. Na Maison Mère ya lelo, na aleki JDT na oyemba? Eh, Olivier apapola akangi kacha gumbie tika makambo ozobeta oyo yaya. Na Maison Mère ya lelo, yebisaka na aleki Serge Mabia na oyemba? Olivier lisusu, Olivier ozwama Serge na JDT, asangisi bango mibale boye, ki afeli bango. Nayebi awa nde okokangama pena, awa nde, awa nde okokangama yo, wane naokanga yo, nde naokanga yo. Na Maison Mère ya lelo, nani aleki Ferre Gola na koyemba? Tade. Nani? Tade. Maintenant sola na Tade aleki Ferre na koyemba? Tade ko, Tade. Ya solo, mambolo. Oh, nasola na yo oyo nga tala nga nazoyebisa yo, omoi makambo nga naloba yango na soki makambo nyonso elataka ngai, makambo nyonso na moto na nga, sentiment na nga, nalataka 42, yo ozoyelanga 45, omoi teke yo ya biere moto ozobomisa ngai. Opesinga malili na nzoto. Na aleki Wata na oyemba na Maison Mère lelo? Izipa. Ah, ye bazoloba photocopie, est ce que photocopie eleki original? Mais photocopie ezalaka original, bo photocopie ezala nini? So bazwa babalisi yango boye, yango wana kaka original. Merci beaucoup, tokomi vraiment na suka. Nayebi te, dernier message oyo Diego akopesa? Bon, message ya suka eza kaka ke bato tu batala émission oyo, eza nango kaka bashow quoi, oyo ya kao ya Diego Kao, donc Nzambe show. Donc oyo edérange, adose mwa moke, oyo mpe esepelisa, bete so maboko, akomeli biso kaka, bebengi biso na 081 74 32 31, 081 74 32 31 wana ndenge ya babelge, comprendre? Bon. Kota badamien bila ezalaka bongo. Donc bato tu mwa bareproche mpe esalaka biso bien, yaka place olobele mpo nayebi déjà bacomparaison oyo osali, Nzambe. Nga wana nanga otuna baréponse aki ya yo. Baquestion ya yo, baréponse na ngai, baquestion ezali ya yo, nga fallait na répondre, fallait répondre selon ngai nde naomona, comprendre? Donc eza bongo quoi, échange nango te, mokili mpe ekoya te, mapata ekita likolo te, surtout bana Igwe, le roi de la forêt. Donc kanga g bekolo bekolo bekraka ya kao. Donc napesi bambote na bato tu balingaka ngai, nabandi no na ngamba Paris, namoni nanu légitime quoi, totanga mingimingi te, grand prêtre mère Tatila. Kombo na ye? Chouchou na Tatila, grand prêtre mère. Donc napesi yo bambote ebele place toza, donc bameilleurs vœux. Oviwa nde nini bino na Kini, basi na Poto? Te, ezalaka nango, akobeta mpe une semaine na Kini, mpo biso kaka bakombata babarrage, amona ayaka na nord, bakombata baya kaka, mais napesi mpe bakombata bameilleurs vœux na bango. Donc bayebaka mbula sika ya mabe tobongisa, ya malamu togarde, toza famille. Biso olia mbongo so ya ndeni oyo babulelaka biso wana te, tala biso nde toza, tovivaka na Poto kaka bango bato batindelaka biso bakombata. Si omona mwa Diego, mwa swag boye, mwa mbati ya bien boye, il faut eutaka Paris. Feuta Belgique, euta Hollande, euta Allemagne. Donc bango batindelaka biso. Napesi bango nyonso tu bambote, bakombata na mokonzi na bango. Napesi bango bambote, badose na mwa moke, mwa kanda, badose mwa kanda. Talaka 5 ans. Ozongela bandule. 5 ans namona lifanto te, eleki ebele. Oyebike bino so bazongeli bapoto, yo moko nanu tobanda na classement, mais soso esili nango, mais so bayi poto ezongi na baanimateur, banani bakokende nde yo moko omona? Biso okendaka biso nyonso. O boseni, tokenda combien animateur? 4 animateur. Yo moni orchestre so, orchestre bato batya fiko fiko. Tokendaka biso tu, toke biso nyonso, tokende biso tu. Orchestre bango mopimela bavisa. Ah, yaya, wana bango te, bana na nani? Bafere mpe ya boliti uta adi États-Unis, bapimeli visa. Omoni, bango so bapimela bango visa, bana na nani na makambo na evandi te. Mais so grande entreprise na kati ya mboka na musique ya Congo, kosala nango baje te. Même président Kabila, le président de la République, so ese apona orchestre moko eke représente Congo, bazwa orchestre nini te? Nga mpe na pose yo question, yo opose nga 1500 questions. So nga na pose yo question, so babi lelo na Congo, président adélégué orchestre moko eke ebeta. Selonga. Eke ebeta wapi? Bazwa orchestre nini? Innocent Balume. Ah yaya, tika mwana mbongo ya Vodacom oyo bapesi nyonso ya Vodacom te. Yo nde monoko. Tika makambo wana. Nga nasola briefing na transparence, nasola, orépondre nga te. Nasola na transparence, so bazwa orchestre moko na Congo bake représente Congo, make bu kenge Michael Jackson ndenge akufa, oyo atikala sikoyo abima, babimisa nani? Omo te, babimisaka le roi de la forêt. Nakangisa yo monoko. Yebisanga so babimisa nani? BCBG. Ah, moni makambo yango, moni makambo yango, bango bakokambaka biso, osalaka te. Merci beaucoup. Tokomi na suka, Diego, tokomi na suka. Nayebi te, mwa deux personnes na yo. Napesi Chuchu na Tatila bambote ebele, masalaka Ousmane Guzele, place ozali na lipasa na biso na bana biso no bambote. Nazongi boye, eh? Tonton Kaluji, le mannequin de Paris. Ah, Kaluji masalaka, le mannequin de Paris. Tonton Kaluji, nazolela kaka Kaluji, Chako Tonge, Junior Kamwaka, eh, eh, Salvador Maya, velanga Pichu Jembo. Tonton Kaluji, nazolela kaka tonton Kaluji, le mannequin de Paris. Naolela kaka, nayokaki salenga bien, mais Kaluji, naolela kaka. Merci beaucoup. Kaluji, naolela mingi. Donc so toye na Kisasa, namoni maître Janchiko, comprendre, namoni maître Nonance wana, bato basekikizaka biso. Oyo eza ambassade de la paix, comprendre. Baorchestre tout ntanga wana baya na siège te, barépétaka bana bapasi te, barépétaka te. Biso répétaka trois fois na semaine, barépétaka te trois fois na semaine. Bafanatique bayaka, so okende na lasamba, omona bafanatique baza wana, bauta rep, comprendre. La maison mère ezaka maison mère. Bana maison mère, bozalaka confort, bozala soudé. Oyo eza mouvement na bino. Donc maison mère, donc etikaka maison mère, ekufaka moko. Wera akufa, en plus ata Wera akufi lelo, maison mère ekufaka susu te, parce que alona. Numéro po tokabwana yo. Ouais, numéro na nga téléphone, mpo nga uso oluki nga na WhatsApp, oluka nga makasi, comprendre, oluka nga makasi. Oluki nga na Viber, ozwa nga te. Oluki nga na Imo, ozwa nga te. Nga allo allo, donc allo allo, donc allo allo wana eza 081 74 32 31, 081 74 32 31. Fanatique to balingaka ngai, babenga ngai. So mwa baconseil ezali neti masala nga Guzele na poto, mais aotindela nga cri e Guzele, merci, coup de chapeau. Donc namoni bolingo ya makasi, namoni bolingo ya makasi. Fiston Kamwaka, Junior Kamwaka, donc napesi bino tu bambote ebele, babonane bato nyonso na baoyo nabwaki, na baoyo nabwaki te. Fe nanga Oches de Paris, Keli Sumbu. Merci Diego, bozala mina na bato ebele. Napesi yo, yaya, bongo nakosanga bato. Wana bato ebele wana, merci. Bo toya odéborde pamba, toya odéborde. Kuna nabwaki te. Bosiko so toyei na Kisasa awa, namoni siko ve nanga fraîcheur André Chika. Moi trois personnes esabi. André Chika, fraîcheur. Nabosani mpe te Victor Lumbu, ve nanga Nike Kuba, Evala Musai. Événement. Événement, Evala Musai. Merci beaucoup. Ve moi azali locataire, akomi propriétaire, asombi lupango wana. E bino kosalaka bachere, anofutela na studio, akomi na chambre ya salon, akomi na ndako monene, asombi lupango, abeti trois niveau. Sikoyo moto abongo tokumisa te. Événement, merci beaucoup vraiment, merci vraiment. Tokomi na suka. Nzambe, biloko tikelaki nga mpukwa dodi yango e. A Nzambe, dodo bayibi biloko ya dodo e, boma mama bu. Merci beaucoup, vraiment nous sommes arrivés à la fin de cette émission et ça là un plaisir makasi, parce que maison mère bayambaka très bien, bayambaka vraiment très bien, très bien, très bien. Yango esalinga vraiment plaisir et yango toujours nazo remercier, toujours nazo remercier Anne Kiloa, Anne Kiloa, la patronne de Ferrozi Gola. Hein, Anne Kiloa, la patronne de Feroz Gola, l'espoir de Michelle Obama, l'espoir de Michelle Obama. Napesi yo mbote na ville ya Oyoa, po ozalaki na Chicago, sikoyo oza na Oyoa. Napesi yo mbote. Fefe Feruzi, eh, Gola, l'ami de Barack Obama, le vrai Américain noir. Sala kaka ndenge ozosala nga wana. Balobi, nous vivons l'époque de Damien Bila. Damien Bila. Nous vivons l'époque de Damien Bila, le vrai Bruxellois. Napesi yo mbote. Vraiment. Ouais, Diego. Nakobosana fe na ngai oyo te, Atila Bondo, tokoyama, eh? Mikolo oyo batokoyama mo nazobeta oyo ve nayeli ngai. Ah, napesi merci trop ve na ngai Atila Bondo. Donc fozala dire ve umela e umela umela e umela.